Bonjour na balandi nyonso ya rumeur de Kinshasa sango ya Congo bayi nyonso bazwi libako ya kolanda biso lelo toye lisusu kopesa bino actualité politique ya maye ezali kolekana na mboka na biso RDC. Lelo tokolobela nini mes chers compatriotes partout oyo bozwi libako ya kolanda biso ezala awa na ba 26 provinces nyonso ezala na libanda ezali wabino mwana a koli. Lelo tozolobela deux points na ordre du jour. Point ya liboso tokolobela sur deuxième motion oyo ba initié contre honorable président Bonso, donc juste après matinée na politique na niveau ya Masina na lolenge nini asolola ki na base na peuple en général oyo ba ki correspondre massivement et pesa ki banguna ki pelekese. Alors ndenge ezali boye ba initié lisusu deuxième motion. Donc ce par là lelo fala ki plénière ezala vice-président ya assemblée nationale oyo azali pe coordinateur ya ba adorant nyonso ya union sacrée bazali na mama na réunion moko stratégique mokolo ya lelo toko pesa bino ba compte rendu réunion wana d'urgence et koti pourquoi parce que nazo bisabino keno banguna bazola la té mais quand na bango ezali wapi place na koya lisusu ko développer yango na deuxième point parce que lelo tokolobela kaka deux points quand na bango euti lisusu boyebi ressent voyage ya chef de l'état na niveau ya Lubumbashi na conseil des ministres oyo a président ki asengaki na ministre ya intérieur pona ko suspendre batu nyonso oyo babotola baport ya l'état bakomisa yango baport na bango moko. Par là na ngina lubanini mes chers compatriotes banani babotoli baport ya Onatra banani bakomisa baport ya l'état et comment baport na bango moko personnel et comment baport na bango familial. Donc awa vous comprendre que non bana mai ndenge bazali wana et indeli bango. Donc ezaka na RDC nde okomona un général, un colonel, un major azali na port privé et puis bazala rappel na sonité okomona apesi yango pe kombo port Kanyama, port Jeannette, port Olive, port Zoé. Mais au juste l'état intérêt na ye ezawapi lelo entreprise Onatra ezali parmi ba société oyo na mboka na biso ba agent na bango baza na ba arrière na ndenge moko ya kosakana te batu oyo babima na retraite ba mususu bakufa ti lelo batikala kozwa ba mbongo na bango ya retraite te batikala kozwa ba mbongo na bango ya pension te. Mais à l'entretemps ezaki na groupe moko ya ba individu oyo bakomisaki baport ya l'état babien na bango moko privé soki oke awa na bakongo kobanda na matadi okei na niveau ya boma situation ezali catastrophique okomona ke non na port ya l'état mouvement ezali te mais ok na port ya clan moko boye ya Hippolyte ozo sonto opena ke non mouvement eza. Premièrement, nous tozali ko perdre ba taxe nyonso oyo bafutaka neti ba droit ya port. Deuxièmement, douane ezali kolala ba biloko nyonso wana ezali ko fragiliser ba société ya l'état. Alors tata mokonzi azwa kito ya kosala ba investigation ya kozwa ba rapport ya plusieurs services ya renseignement oyo ezalaka na terrain pona koyeba batu nini oyo bakomisaki RDC terrain. Donc
gâteau na bango ya anniversaire ndenge na lobaka. Donc na deuxième point na kolobela le président de la République, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a suivi décision ya batu nyonso oyo bakamataki baport ya l'État bakomisi yango baport moko privé makambo wana esili nali koyebisa bino keno epesi bango lisusu kanda bazotala kaka donc mbilinga ifo ekota parce que bazali na posa ya kozala na discours na 2023 vu que discours ezate yango nayebisaka bino toujours biso tokolanda bamiselekete te donc miselekete bosala bamakelele na bino bosala bamontage na bino nazali koyebisa bino keno biso toza na temps ya distraction te biso tozali ko se concentrer vers l'essentiel biso tozali ko se concentrer vers notre futur parce que bon matabo kita Fatina 2023 à Rosala Eli à 85%. Sikoyo awawa boyokaki lisusu déclaration ya Dodo Kamba oyo alobaki keno azali kosenga na président ya Assemblée nationale ba accélérer processus pour être bakamata rapport na bango bakende kopesa yango epa tata mokonzi place nini ako tanga kombo ya futur président ya CENI parce que a exposé ki lukuta na bango sur le plan international koyebisa bango que non clairement pe ouvertement que biso nde politique bino bozali église donc makambo ya élection ya CENI ezalaki na donc ezalaki na bino église et non biso politique donc bokende bosorganiser boyokana mais kozala injuste ya kokamataka no batu oyo bazalaki majoritaire si confession religieuse oyo bapenaki candidat na bango mais bino de bolingi bo influencer batu voir kutu shola abukina lukuta abuki lukuta oyo bazali komenanse biso ti sikoyo yakana bapreuve ezali te mais wapi place ya église na mboka na biso pourquoi ozali soi-disant mosali ya nzambe mais ozali kobuka lukuta parce que biso tolobaka na biso vérité du bino bamiseleke te bino bato bozali kotinda delila salaboy tookipe bino te parce que toyebi balaboratoire nini bokoti mpona kosalir mpona kobebisa image ya chef de l'état bambongo ezali kotambola na bamédia international d'ici 2023 vu que bato wana état de siège ezali kofrape bango vu que baaction ebele tata mokonzi azali kosala emettre bango kao bakozala na discours te lelo discours ya Kagame qui dirige esila lelo discours ya Tshisekedi placebo esila lelo ekoma dictateur mais boni mutu oyo bino bobenga placebo akoma dictateur eza mpona koyebisa bino keno bato wana bazali lukuta bato wana bazali à la recherche ya la vie neti moko namoni ye vraiment nakotanga kutu kombo na ye te mokolo donc mais afandi wana azobuka pena lukuta azokosa makambo na kombo ya tata mokonzi bakabale na bino bamiseleke te tookipe bino te delila tookipe yo te le fils de l'homme aza toujours wana akozala toujours wana quel que soit bacampagne na bino ya diabolisation
Alors mes salutations à la bienheureuse première dame Maman Denise Nyakero, donc femme au grand cœur, hein, ça la moi bien vraiment na ONG excellence ya, donc encadrement toujours. Alors dernier dans le baki yango na sommaire nanga tozo banda na point na biso ya liboso. Deuxième motion contre honorable président il y a Assemblée nationale Christophe Bonso. Batuana souci na bango kabal na bango ezali nini? Parce que na utaki koyebisa bino awa dernièrement lolenge nini pasteur Dodo Kamba azalaki victime ya ba acte moko ya ba voyou ya sutuka lala ba voyou oyo batindaki epa ya Chole na camarade na complice na ye bakende babebisa église ya Dodo Kamba nyonso wana mpona ko intimider ye mpona ko torturer ye moralement du fait que accéder na ba pression na bango oyo bazali na ba intérêt na bango moko personnel. Après Dodo Kamba aye kosala point de presse ya kosenga na Assemblée nationale que bazali kosenga accélérer misala ya enterrement ya nani Denis Kadima de sorte que bakamata rapport wana bamemela yango tata mokonzi. Tomona que dernièrement awa honorable Christopher Bonso, président de l'Assemblée nationale, qu'on sent la mobilisation, qu'on sent l'éveil patriotique, il y a ba base naïe. Il y a batu nyonso oyo bazali ko soutenir ye. Mais place oyo batu babanda ki komi benga soi-disant bazali populaire, parce que bango basala kaka marche kaka ya côté moko ya commune moko etikali kaka tosenga na question pour un champion babanda kotuna ngo pena na question pour un champion. Parti politique nini basala kaka balansaka kaka marche na bango soi-disant ya opposition na kaka même place na commune moko ka wana. Donc dans moi mon gars oyebisa yo que non que italien ye mutu akenda relancer marche ka côté moro siko kotango ozomona pela que non mutu ake marche ya opposition na mutuka tika distraction. Mais on a conseillé na gouverneur hein botika ya bima parce que là bozo la nae bo pesa yende gaz bazo chaika batu oyo ba fabrika yo Keita Diang, un ingrat, batu ba fabrika yo. Nilo pesa bango merci à moi. Yo muto bandaki koya na limité wana tozota la bozo yana grand Cherokee mo bo peuple là il faut to poussa yango to tindika yango epela. Mais lelo comme soi-disant leader, ceux qui leader awapi na ebité. Alors batu wana l'air ba moni mas oyo Bonso azali na yango. Bande ko balandi ya liboso nan mutu a initié qui motion ya ko destituer honorable président Bonso ezalaki Molière babendaki ye matoi et pas ya président ya Sénat vu que azali na kati ya AFDC neti parti politique, neti force politique, ya bazali ko faire partir na union sacrée force politique oyo ezali parmi ba piliers ya union sacrée akokaki ko se comporter lolenge wana te. Mais vu que non aza député oyo ya alandaka nde musolo alandaka nde coopération akendaki kosede na kaya banguna rapprochaki mais eza siko na député mususu oyo batindi pona ko initier deuxième motion contre Bonso donc akweya vu que bayebi que non à bientôt là na plénière oyo ezali koya na ordre du jour et kozala lolenge nini bakofandisa
Denis Kadima. Si vous batouane pesi bango déjà vertige. Vi ba kabal na bango bazali kosala. Vi ba makambu balobingu tu basala na monde esimbite. Bazo luka sikoyo trouble ekota na kati ya ba institution. Et perturbé na kati ya Assemblée nationale parce que ya tout oyo député oyo wana aza député ya FCC en même temps azali sénateur et puis na kati ya Sénat baza pe lisusu na idée ya kokweisa Bahati Lukwebo. Alors que vu que batouana avant bayebaki déjà que avant de par na bango bayebaki déjà que non ndenge zawana biso déjà indeli biso vi baba vir to sala vi bambongo to iba et ko senga déjà tous à la protéger na kati ya Assemblée nationale ou soit na kati ya Sénat comme ça l'air ba kolinga ba banda ko landela biso koto biso toza na majorité koto biso na Sénat toza na majorité na Assemblée tozali na majorité. Mais na boanye ya tata mokozi na ba collaborateur na ye nyonso oyo ba edaka ye keno Congo ezonga na nzela toyaki ko dégager union sacrée. Mais mes chers compatriotes, union sacrée ezali menacée na ndenge moko ya kusakala te. Batu wana batambusi mbongo parce que carte na bango ezali nini ba comprendre que babandaki koko sa peuple babandaki koko sa population. Alors vu que babandaki koko sa population a comprendre que non babandaki ko bambela Fatima Kambuya lukuta babandaki koko selaye ba makambo te non Kagame aswaka ba ordre ya Kagame alors que c'était faux balingi sikoyo baluka discours pona ko fragiliser pona ko déstabiliser ba mettre deux stratégies en place. Premièrement, ko salir la personne de Fachi, ko salir famille naie biologique. Mais baye bakeno biso pe tola la kate. Tant que to défenda ka Congo, Fachi azali président ya RDC. Mwana ya Congo biso tozali sima na ye. Sikoyo awa batu wana na kabal na bango yango bomoni keno coordinateur ya union sacrée président Jean-Marc Kabunda Kabound oyo azali pe vice-président ya Assemblée nationale lelo azali na réunion moko stratégique na plus de 325 députés. Oyo balobi bango eya na butu eya na moi bango union sacrée kaka. Bango bakozala toujours sima ya boso, bakozala toujours sima ya vision ya chef de l'État kuna balali. Parce que na kati na bango bao bazongi jiga bazali. Nana lambi témoignage ya moko lelo tomatina ye taxi moko avant na ya awa kosala émission azali koloba kenon pendant 18 ans biso to bandaki na biso kaka ko servir Kabila pona bonheur na ye na ya bana na ye na pays na ye d'origine. Alobi yango ouvertement. Et puis c'est vrai, nani azali na ba milliard, nani azali kotambola na ba jet privé, nani azali kotambola koyenga partout. Ezali kaka famille na ye. Oyo balingaki ba komisa RDC empire. Mais de l'autre côté, ezana ba congolais oyo maye obiso tolobaka. Conscience ezongeli bango bazali lisusu matin ya ko distraire ya ko se laisser distraire te. Awa préoccupation na bango ekomi peuple congolais. Idéologie na bango ezali même idéologie na chef de l'État. Parce que Fachi message oyo apesa bango ezalaka que union sacrée oyo ngai na bino tozali kokoma histoire. Mais mingi ezali bino poto longola Congo na biso na libulu na ba contrat
oyo Soriano na Hippolyte basigna banégocia mabe na bapaya baplan nyonso oyo bazali kosala mpona kokotisa mbilinga na kati ya Assemblée nationale na Sénat, parce que tout le député wana azali en même temps sénateur azali kovize bokweisami ya honorable président Bosso na Bahati Lukwebo na kati ya Sénat. Mais na politique ba anticipaka toujours yango lelo héritier ya Kondo ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo ba pesa mission Jean-Marc Kabunda Kabund azali na mama na réunion stratégique à réunir plus de 325 députés pour na koyeba ba stratégie nini ya keno minguna le azali koya na attaque biso to contre-attaquer déjà. Donc ndenge zali wana tozo betela bango système ya 4-4-2. Donc défense lenda, milieu lenda, deux attaquants à pointe. Augustin Kabouya mwana bouté dans Jean-Marc Kabunda Kabunda. Donc ndenge zali wana basali ya kolala. To côté siko na deuxième point. Place nini na ko chitele. Bande ko balandi awa nazali ko s'adresser mingi na bande ko na biso basalaka na Congo. Bakendaka kosala ba commerce ba business na bango na niveau ya libanda. Nazali ko s'adresser mingi na bande ko na biso o ya diaspora o leur moko bayaka basala ba business na bango na Congo. J'espère que les kambu ya douane ezaki likambu oyo congolais nyonso abandaki ko tungisama. Komituna, mais pourquoi tisiko douane ezali toujours cher? Falaki kosala ba investigation. Koyeba eloko nini ezosala ke non douane et comme vraiment cher. Maintenant ba investigation na ba plusieurs services de renseignement ya mboka na biso na rapport ba pesi tata mokonzi bandeko balandi ya rumeur de Kinshasa. Rapport ezalaki catastrophique. Donc rapport na biso oyo ya RDC clan Kabila na batunaye bakomisaki baport nyonso wana ya bango. Leomona port ya Onatra bango bakeyi batongi oyo ya bango port, mais eza kaka même port ya l'état. Siko ozomona ke non côté na bango mouvement ezali kaka, mais de l'autre côté ezali fragilisé. Yango boali komona ke non ba papa na biso ba koko na biso ya Onatra basali ko compter plusieurs mois ya ba arriéré. Siko bango tellement baza lokoso ya mbongo famille wana bango basala ka business nyonso côté ka bangi côté ka ba boire côté ka ba minerai douane n'en parlons pas. Bango ndenge basali wana donc bango nde bazana baza mama na lokoso ya kosakana te famille ya Hippolyte Kanambe Kazembelembe. Sikoyo awa tata mokonzi azui décision ya kosuspendre oyo nyonso babengi oteno port ya Zoé o port ya Jeannette makambo wana Fachi alobi net. Yango boyokaki mukolo ya lobi ministre ya intérieur asali point de presse alobi ndenge ezali wana bato nyonso oyo bazali na baport privé bayebake non makambo ya baport privé ezali te, baport nyonso wana eza baport ya leta. Po bato wana ti bauta kota bauta ti bauta bawanda ba Uganda ba Burundi baya na Congo toyamba bango oyo bayaki komaske oteno afdel alors que biso to kanisaki baye ko libérer biso mezo kane bayaki ko kotisa biso lisusu na libulu. Donc côté wana bozala déjà rassuré que douane à bientôt là ekokita parce que batu nyonso oyo teno ba port ya kafu ba port ya minene oyo bandaki kosala keno douane na biso ba jeune ba se retrouver ba port nyonso wana ekufa ekoma ba port privé. Donc ba imposer siko bato pona kosala kuna il faut na nozala mutu na bango siko système na bango wana ezaki partout voire même na quelques banani voire même na
na ba antenne mususu ya télécommunication ba réseau téléphonique okomona boye numéro 1 2G azali rwandais oyo alandi congolais. Donc partout banaki kosala bongo tozalaki infiltré na ndenge moko ya kosala te voir ata na badouane wana okomona boye mutu akordonaka makambo nyonso na port otali face na ye mpe na boye noko na suka nango sikoyo lelo bazozwa baport wana bazozongisa yango na maboko ya leta bien ekokita sikoyo bakosala audit epa ya IGF mpona koyeba mbongo wana pendant 18 ans ebandaki kokende wapi yango bozomona bato vertige bakomi koluka par tous les moyens avant 2023 barenverser carte bakoyisa bonso bakoyisa baati bafinancer bamédia international entre autres RFI TV5 France 24 pour na salir image ya chef de l'État comme ça bazala na discours na 2023 mais boye bakeno biso ba vrai congolais tokozala wana toujours pour na valoriser ba action ya chef de l'État ou azali ko sala sur terrain lelo gratuité lelo ba mama makambo ya ba AVC si là même si tozali déjà na rapport que ba église catholique ba komi ko senga bana na ba kit bazali ko senga bana bambongo ya inscription tozali au courant tokosenga bato bazali déjà na ba service compétent ya cautionner plusieurs écoles pour ba coupable nyonso justice ezala faite lelo po oyo ekweya kuna na kasayo bato baloba tono bona po wana siko na minute oyo esili lelo gouvernement mayetali social bana oyo baboma na opération likofi mais fatia zubana wana alobi bakozala utile na société lelo bana wana bazopesa biso masango lelo awa masango ekiti na ville province de Kinshasa ezali grâce ya idéologie toujours ya fachi kaka le même gouvernement bazali kosomba déjà plus de 27 000 tonnes oyo ekoya awa ya ba Thomson ya ba mabundu nyonso wana ba inonde marché po bato oyo basimbaki ekonomi na biso na kimuyibi na koboya kofuta bampaku bazala kase po bato wana ti bazomatisa biloko wana liboso TVA ezalaki ofele plusieurs biloko ezalaki ofele sikoyo awa il faut kofuta taxe lero bazotala sikoyo bazosala perte donc ndenge ezali wana ba conteneur ezali déjà na nzela na social ti 2023 boye bakeno masolo ezala wo toke ici na makambu ya guerre na est wana n'en parlons même pas même si bato bazali kobeta bakara mais lelo union sacrée ezali 100% chintunga po banyangala kata oyo bautaki kosala epaka na route nationale kuna na est bakangi bango banani batindaki bango Hippolyte Kanambe na bato oyo bayaki komikomisa bakongolais alors que bazaki bakongolais te combien de fois bakangi ba jordanien oyo bayaki awa mpona kolanda koespionner FARDC na biso bato wana baza na discours ya kopesa biso te bato wana bazali bamodele te mais vu que bayebi ke non leur moko peuple congolais a des fois azalaka distrait azalaka kidiba azalaka facile à manipuler yango bazoya na ba futilité moko ezanga tina yango balingi ba plonger biso na distraction mais biso tozali wana toujours pona koteya pona kosala éveil patriotique pona kokotisa toujours batu idéologie ya fachi béton oboyi sala mokili na yo bino bamiseleke te tout bokanga motema 2085 eza musika te fachi na lifobo ezaki wa bino mwana koli bye bye et dans les prochains numéros. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakombi Molendo, le pionnier de la bancarisation. Le ministre des Affaires foncières a signé le 3 juin 2021 avec son collègue des Finances l'arrêté interministériel portant bancarisation des opérations foncières et immobilières supérieures ou égales à $10 000 américains. Une première en RDC
concrétisé par celui qui fait figure de porte-étendard de la numérisation et de la sécurisation des titres fonciers. Aimé Sakombi Molendo est de plein pied dans la matérialisation de sa politique qui suit la vision du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi, celle de faire du numérique un levier d'intégration, de croissance économique et de progrès social. Nation, gouvernement des Warriors, bilan de gestion dès son premier jour du gouvernement Samalou Kondé. Sonas, le DG Lucien Boniemé Ekofo présente un bilan largement positif pour les grandes réalisations du premier semestre 2021. À lire également l'interview de Seth Kikouni portée sur les questions d'actualité. À la découverte de Tissia Mukuna, la DG de la marque La Quinoise, café planté et transformé à Kinshasa. Interview exclusive de Richard Ilunga, DG de l'ONIP, qui confirme l'identification de la population congolaise avant les élections 2023. Un an de patrouille financière, les audits de l'IGF mettent à l'écart les mandataires impliqués dans la mauvaise gestion des deniers publics grâce à Jules Alinguete, inspecteur général des finances, chef de service. Une analyse sur les coups d'État en Afrique et leurs conséquences. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Le 26 mai, les conteneurs. Conteneur chaque mois. Donc, next ekozala le 26 mai. Olingo tinda velo. Mutuka. Lise aussi otangi. Biloko tout, omemaka na biso. Benga biso, comme ça, toya, so mema biloko totinda na Congo. Bandeko kari yango oyo touti kozongo ezokende Kinshasa. Ozana mutuka pesa biso ezoke. Merci. Le 26 mai, mosusu okwende. Il y a 2021 otosana. Donc tosalaka chaque mois. Oza besoin na carton benga biso. Biso munene yango. Moyenne yango. Bon moyenne. Yango. Na carton na biso ya muke. Nous avons 3 dimensions. Onyo solingo tinda benga biso tozozwa ba vélo, tozozwa ba valise, mituka tozozwa. Donc eloko tout tozomema na Kinshasa. Merci beaucoup. Mutuka, vélo, salon, biloko ndako, biloko tout tozomema. Donc vous hésitez que benga biso tozala na pona ko sangana.